cloué sur son lit et un certain matin, à la suite d'une vision surnaturelle, il se met debout, il commence à marcher. Le médecin se pose des questions. Ils disent, mais comment tu as pu marcher? Il n'est jamais passé à l'opération comme on le disait. Il n'est jamais été sur le chariot comme on le disait. Mais il a marché d'une manière surnaturelle à la suite d'une vision. Qu'est-ce qu'il a vu? En fait, il a vu l'homme de Dieu venir sur sa couche, lui donner une injection dans le dos. Et le matin, lorsqu'il s'est relevé, la maladie était partie. Alors, Dieu s'est servi du visage de son serviteur pour les crédibiliser. Dieu parle à Josué et dit, je veux maintenant commencer à t'élever. Le phénomène Walesa. Le cœur d'obéissance. Alors Dieu tourne son regard vers David.
qui attire mikanda na yo hôpital eza wapi? Boyena mikanda na ye. Eza témoignage monene. C'est un grand témoignage. Bokolanda ngo malamu. Vous allez vraiment les suivre attentivement. Amen. Nous lui donnons le temps pour aloba afin qu'il parle. Ocha mikonde na tie boye pembeni boye. Place bien le micro. Amen. Interprète au salawana koloba français alobi chiluba. Entre-temps ou interprète. Amen. Tobeti maboko pona ko encourager. Ezamba la liboso. Atele ma liboso abatu. Amen. Je vais parler en Chiluba afin que ça ne m'échappe pas. La paix église mbote mingi. Ngai esi na telema awa. Lokola bapaya mbala moko. À travers Moyenagwany. Nandimeli esika oyo nanzela ya mwasi nanga. Me mantuni mpata ya bunyi bwabwalu kwa nzambi rutela kabunji walesa. Nazalaka na tembe mingi pour na nzambe ya walesa. Bwalu ndi mumumanya depuis Mbushimai. Poete na yebie uta Mbushimai. Vomu mwana na bana ko mona ye. Te tutuhita muinjila dans le temps. Biso tosole kananzela na tango wana na kala. 1996 bintu bya nango. 1996. Yeya wimbila nzambi wenda mujimba. Ye azobeta lokombe azoyembela nzambe na ye. Ni mama mwine kwenda. Na molonga ina ye mama Angel. Babubimba kwa telesa kibwe tubwanga. Bazoyemba kanga nzambe yende kisi na biso. Nango hatu watuhita muinjile tuvutu mwambe ni ujini jubuluka. Tangu tumana komo inazila tozo bwete ye azalaka liboma. Bwalu tufika na shamo enza embouteillage. Poete moko bana ko sala embouteillage. Makala la wanga ta embouteillage atu tuimana se kwa sa. Na banzela nyonso to mitu nini wana? Kabundi wale sa uri wenda wimbila nzambi wenda. Balobi kabundi wale sa zo kumisa nzambe na ye. Bantu bamena alo auju hala. Bantu balobi wana penza muto liboma. Kimumva mumumanyina. Nenga na yebela ke na ndenge wana. Mema nji kalala dela. Ngako munanga kalala. Njingenza mujimuni gouverneur Ngoi Kasange. Na sala kamosala na gouverneur Ngoi Kasange. Njimumanya avant wa kwikale gouverneur. Na yeba ye yamboza la gouverneur. Nji proche collaborateur wen. Na zapena moto akapembeni na ye makasi. Chitumbuele mama église de réveil to. Ngala ba église de réveil na kota kate. Bwalu njimumanya bubi bwa église de réveil ngaka bwele mumu kwa église kumbushimai. Poete na yebi mabe ba église de réveil na kota kana moko na mbushimai kuna. Pasteur kwa ngatei mwena mukajua mwena wa partenaire wetu mu église. Pasteur azui moi si a partenaire na moko na kasa na biso l'église. Partenaire wetu kufoi. Partenaire akufaki. Bon. On va me parler na kama ni fini. Tango na mona ki wana lobi po na nga penza esili na ba église de réveil. Ndingenza ma va et vient ma famille et uji loger kuna Kinshasa baso mbele kuna. Libota na nga yango bavana kana Kinshasa bango bazao. Moi je travaille en Mbushimai. Ngana saka mosana Mbushimai. Antungi yamba sanga ne mbaye mu église moi kabunji wale tuntanda bikola. Tango na yaka na kuti bagenda ke église pa walesa na sili kila kama makasi. Tumba mbile bintu byenu abe kwa telesa. Na ibisanga bango babiloko na bino wana babiloko wana.
waluntumumanya majao po ete nayebi mabina wana ndenge ezalaka. Abisha kwa telesa. bafuba jeni mama kwa telesa kibwetu bwanga kwa telesa vanga mbani mbabuluka Na le wana pata bato maboma penza wana maboma. ngaka bamileni uvoni mukajenda Angele uchitunendanye Na lobi azalaka na mwasi moko mo Angele. Est-ce que azalaka naye kaka? mafi ene ici Mwana nga mwasi liboso. ukanga mpala unyinga lala ungaina no Akangelo ngalobi papa. papa pourquoi tu as appelé maman sa femme Papa po nini obengi mama mwasi na ye wana? wana za mama na biso papa Celle-là c'est notre maman. mais moi c'est que je suis Na lobi oyo nga naza oyo. kimbwa mama kimbwa papa weno Soki papa na bino soki mama na bino wana te. vous êtes bien kimbwa papa kimbwa mama Bino boza bien eza pona papa na bino wana mama na bino wana te. un jour bofuma mu église Mokolo moko bauti l'église. aka bahala machine kaba chutuba yelo machine to bagari ba transport Na pimela bango motuka bakoma koya na transport. mais mokuba ambile ni mu église weno Na lobi l'église na bino wana. jiba jinji muyo momu ngamonu Tango nakende kuna na monaki bantu betu bajibe mpiana momu bato na biso ya jibe mpena na kati kuna. Rio leboka Rio leboga mwana ba lumwamba namoni lu mwamba kuna. même ntu fute biye kumbushima ibo kumona concert ya jibe mpiana Ngai na futa kabiye na longo mbujime pona na concert ya jibe mpena. c'est ça mon travail bimanya ni gouverneur Wana gouverneur ayebi yango. bon est-ce que bantu abari ni zambia Est-ce que bato wana baza na Nzambe? mwana nyeu uri ungambile bwana papa Mwana ngai bisinga papa. baza ebele na baoyo bayembaka bamise ya wera batondi kuna Ils sont nombreux avec les musiciens de frères baza na Wera. kisite Ils n'ont pas de fétiche. eza musala bazosala C'est leur travail. mais badini nzambi walesi Baza na Nzambe ya walesa. c'est ma fille enesi Mwana ngai liboso na yebisaki nga. souvent hanyi ndala mwena kwanyu rusambila nu nzambi walesa Eh na lala ka mwasi na nga kuna Nzamba walesa Nzamba walesa. bari kwa mwe new hatu kwa musalon ukala wamba walesa mo Mokolo musu na yebisi na kopenga na obimi na salon kuna okende kola Nzamba walesa na malamu. Zambi utunzambi wa Israel Zambe azalaka Zambe Zambe wa ya Israel. Jacob. Zambe ya Jacob. Zambi wa Mose Zambe ya Moïse. Zambi katuwalesa Zambe azalaka walesa. un jour même mon déplacement mvuku Cameroun Mokolo moko na keleki na Cameroun. ni ekipe wetu wa Sangabalen Na lisanga na biso ya sanga na balete. echi douleur kuishi kwa jifu minen Na zui douleur makasi na sali bo. anyi mwambile wanga no Tango na yebisi alobi na ce nga. jour webo du jika mujine ja wales Mikolo na yo kuna kosila na kombo ya walesa. oui ya bakulombela zana Zonga boye babondela pona yo. ngaseki Na seki makasi. hangumbuko ngai kumbushimai Ango na longwe kuna na kena mbushimai. douleur terrible Pasi ya kosakana te. 2 jours après nganga chi avion ngalukuneko Na sima kolomi bale na zui awa. douleur chichika bilinyonga to Wana na zoninga na lisusu te. bangambulu butuku Ba yebisinga na butu. toi mu centre de santé ya mu quartier monga ful Na ke na centre de santé ya. fika bambani aha ça ne va pas ndai mu clinique universitaire Ba lobi bo e aussi maté na clinique universitaire. ato tufika mu clinique universitaire bangenje opération To komi na clinique universitaire ba salinga opération. opération mungeza kukoru wetu abantu balomo mubili wa abantu balomo Ba salinga li paso na zoto na biso mibali. butuku abo Na butu wana opération benze bipi ba sali paso mabe. atongo babengi professeur gouverneur kubikila ba professeur Le gouverneur appelle le professeur le matin. bambweje kabidi mu chirurgie Ba continuer sur la chirurgie. ba opérer deuxième fois On va encore opérer pour la deuxième fois. le temps wani babanga ke ba moyen bwani bantu mal étranger Po banda koluka makoki ba memanga na mboka wa paya. wena kwanye mu clinique universitaire habula lo mama zambi wale sa uruwenza Moi sinanga solo bakuna na mbeto zambi hôpital ke. wale sa uruwenza Zambe ya walesa asosala. lumu kumbushimai gonsu au mufu Sangwe panza na mbushima yakuna ke moto wangu akufi kuna na Kinshasa. tant que numéro 1 wa province haji uleja kanyinga nyinga fuina kuambila bantu mu conseil wenda wa Tango sécurité numéro 1 ya province la kisi bato azaki na bango passe azaki na ona motema na ye. papa de l'art chena mumani tu kalanenda urumo kufa butukwe Na ebite papa dra soki tokozala na ye kaka na buto deja kokufa. zambi kwenza mudimu même kumfo bimba Zamba sali pe na yoki malamu. anga hatu kumu clinique j'étais obligé ban après un mois mpinga na ni échographie bo baenze contrôle Tango na bimi kuna esengelaki na zonga na sima po basala contrôle. 2 semaines après Na sima poso mibale. madame kun convaincre bo tu yokudi wale sa kulombela zambi Mwasi na ngai yebisi nga boye tokende pa wale sabon de la pona yo. bon amir bon Na lobi bon.
nasuki déjà. Cette fois-ci, je pars. Ya mbala oyo nazokenda. Nabengi leki na ngai ya mobali. J'ai appelé mon petit frère. Yeye musombele kwa Afrique du Sud. Lui, il réside en Afrique du Sud. Il était venu boire du samad. Ayaki pour la maladie wana. Pelisi mutuka toke chez papa. J'ai démarré le véhicule et puis Maman azalaki na numéro. ma femme avait le numéro. Yo moi si ya moto na numéro ya ba pasteur. Je me suis dit, je lui ai posé la question, toi, la femme d'un seul homme, tu as le numéro de pasteur. C'est pour votre guérison. Et ça pour la raison ni yozu numéro à pasteur. Numéro oyo. Le numéro que tu Ça as. pour la guérison na yo papa. La femme a répondu, c'est pour votre guérison ce numéro. Eloko moko eloko mosusu ezate. Pas pour autre chose, rien que ta guérison. Yo solola na ye. Tu as cause avec lui, Tokende komona ye. qu'on part pour lui voir. Nazui courage na ye bis na bengi papa pour la première fois. C'est ma toute première fois de l'appeler papa. N'a expliqué la situation. Je lui ai expliqué ma situation. Il a dit tu peux venir chez moi à la maison. Tokomi pa na ye. Lorsqu'on sommes On arrivés, facilité biso ba tâche. on nous a facilité les tâches. Tokoti. Nous sommes entrés. Je lui ai expliqué la situation. Il a prié sur moi. Il m'a imposé la main. Il a parlé. Ça va, on part. Bon, À toi, Likidi, lorsque tu zongi, échographie. na échographie, Clinique. na côté na clinique, Médecin professeur médecin professeur Abisinga, ça n'a jamais existé. La maladie que tu as eu, après opération. ça va te rendre impuissant après l'opération. Après un mois, Après un mois, ça la échographie mususu. après un mois, échographie. Après un mois, ça la échographie. Terrain forme normal. Tango na zongi kuna terrain za yaga bien. Ah, nazolo banabino, je suis un homme. Tango na zolo bawa, je suis vraiment un homme. Ba professeur ba université ba mona ba tu ba regretter. Ba professeur à clinique kuna ba mona nga ba okramwa. Ba bunyi ba bebe jamuni utu sambile hen. La plupart se posent la question où tu Mu ba mile même ndi catholique mais ba tête que le chance ko di pasteur ka bunyi wales. Na yebi sakabango nga la za catholique mais mutu mama nga loboko eza pasteur walesa. Nga boye mo avion. Na zuipe po. Nga moni je suis normal. Tango na moni boete makambo eza bien. Nga boye mo bien. avion nga ligi kumbushimai. Na zongi na mbushimai. Bantu à partir du aéroport, Masanga, tout ça. Kobana na aéroport, bato bazo sepela. Puisque là-bas je suis populaire. Kuna penza na yebani mingi. Tout dit gouverneur, bigala kabidi malo andund. Tozape na makambo ndembo na zape na osalape elongo na gouverneur. Babuni barano batumanya papa na ngomo tout ça, je regrette andi mwana tête mine na mwabe ni. Nazo ka passe na somo na penza ba tête onga na yebi ya mena moni kezamba sawa. Andi fika. Tango na komi Chana mwenze muri muto. nasali mosala te. 2 semaines après, ndimbanga kusam. Nasima poso yimbali na bani kobela. Sama bikol. Na beli makasi. Andi mwambilo lo kutuye mudi walesa. Na yebisi mwastanga yebisinga zonga ya katoke de pa ya walesa. Ou témoigner. Otatola. Awamni na yebiye. Je lui ai dit je le connais. Na ndomba franc. Si je pars là-bas, il va me demander l'argent. Je dois d'abord travailler. Njimumumanya utusa ambila unyenga bantu machine. Nayebi azalaka bonde na sima boteli batu mituka. Ngatumu bambetele masolo kumbushima un jour. Et si na betela bango masolo na mbujima yimukolo moko. Va inviter mu église wa seka wa kabamba chonzi. Ba bengi sa une église ya sec. Tetu kuya avec un ami. Tokena muninga na moko. Jiba di basambila ar passer wa lesa ubanda kumpalo banga kusambila. Tango bado sambela passer wa lesa matili boso. Mulunda wa miruwa ngata machine ya chazera tu bayana wa mbulo kontek kwa mupesha. Moninga na ngazuka ka fongola mutu ka toyaki na ngwana ka pesi pasteur wa lesa. Ema kubambile ni. Na yebisi bango machine no andi munu sombilao. Mutu gona sombela kibino wana. Aru ngabile ni tuyo tukele témoignage. Tango bolo batoke tatola. Il va prier tutumuesha machine. Akoboto la biso mutu kawana. Yeye kubenga. Mwasi na ngaboy. Papa ou jini arrière-pensée. Ma fille aînée a dit papa, tu as des arrière-pensées. Là-bas, il y a tout. Kounagnon, c'est ça. Bon. Bon, ça va. Dans la vie, bon. Malam. Mulumi wamunji mulu kuhete jisama même kumvua no douleur nyima mujimeo. Na poso na zibo kono penza na yoki douleur na sima. Une semaine après. Na sima poso moko. Chichinga enda kabirito. Na otambo alisute. Même kuya hôpital yonso. Na quel hôpital nyonso. Mutula mokute bikol. Na dépenser mon mabe. Ngavu ngenda nongo. Na combien otambo la boye. Nangi papa zo salawana. Bana banya bana mo kuno leje mumvangenda. Bana nga barola kisebele na bande otambo.
mwana moko alakisa banda kotamwa ndeni. Va pas marcher comment? Et tu as noni déjà. Hatoi bambi baba pasteur kumbushimai bapalomba nzambi. Ba pasteur Mbushima va bondela ki Partout. bisika nyonso. Ndio hatoi mwami nangu tuhinga na kabidi mu clinique universitaire. Na bito son reste na clinique universitaire. Mwena kwa ngwambe ntiyo mu di papa. Moi c'est na bito son pas papa walesa. Amen bumunji ni dete wend. Na bilo kwa na nyongo na ye. Cheno mwanyu kumuhesha makutatu. Non na pese mbongo te. Chino mumuhesha chintu tu. Na pese pelo te. Ye mu mwana So moninga. sina ndomba kabisa. Akosenga lisusu te. Nana mbongo te. Ye kwa maka kukulomba to. Alors bien kosenga na ye yo te. Asenga kate bana kungambira. Lui il ne demande pas. J'ai refusé d'être mu clinique universitaire. Na boy toke na clinique Batu universitaire. mu première. Batini biso na première ri. Après ma échographie, photo, Kichasa Na Mujimeo. sima ya ba photo ba échographie qui chasse mon bimbo. Docteur Belichika, spécialiste munen. Spécialiste mon nene. Ebi ma scanner, photo Baweza scanner, ba photo scanner. scanner. Adieu, hotula ma bintu ebi. Tango bazo bimisa ba biloko yo. Hato tungana kudi professeur mu université Tozoki pa otangila. professeur université atali. Ubala diagnostic ivo mutu wetpato kababo ba shibaba. Ayenje mbar mo benza. Atali diagnostic ko benze basala kiawa. Bango atabu beji wa hernie discale. Bakanginga na bokono ya hernie discale. Même si mu passé coopération to mu une semaine, Soki na leki na opération te na une semaine jimpita mu chaise roulante. na okoma otambo na chaise roulante. Le temps où tu dis, tu vas le gouverneur pour expliquer. Tango tabandi ko benga gouverneur tozo expliquer. Mon tour dans mon tour, tu ah, Moto akachwe. kakaye. Lui encore. Ban tu balunda ban banena ban von somara. Baninga nanga mine na zanga kovana bango. Ba fu balo kumbele ban Ba tangila. ye na ndako bazo ya kotalanga. Maison pambo unju mwinyi kamwana ni wabalo meo. Maison pambo na pesi ko monanga mwana mobali. Ba homme d'affaires, ba fu balo. Ba bana roya. Ba tenir ma promesse. Bazo laka. Dans 48 heures, je vais réagir. Dans 48 heures na roya. Ban tu bons. Ba tu nyonso. Petit frère ou Afrique du Sud. Leki nanga na Afrique du Sud. Bon, comme ça j'arrive. Bana zoya. Gouverneur ou vous Europe. Gouverneur azaki na mikili ya Le poto. temps qu'il a dû préparer, non, là-bas, tu risques de mourir. Benza mikanda bwana uye kumputu. Basala mikanda po ke na poto. Administration binungo ko boyebi. Ah. Mwena kwa ngamile ni Zambi walesa udikoko. Mwasi na ngai bisinga Nzambe awalesa azali. Lwa kutuyene Yaka tokende. mema kubena. Na boya kinanga. Mema ni uyaka ndombo. Nalobi awagesenga ngai. Ndi mumumanya Na kwa yebi. passer wenu sena avantirier. Pasala bino za avanti. Bavuni mwine kwa talesa mbwa. Bazana mwasi ne wana kwa talesa kwa talesa. Eske yaudi ni Zambia. Yaza na Nzambe ye. Somo. Museme namu. Na poso wana. Ulibuba préparer administration bwani mbange évacuer nya l'étranger. Bazo bongisa mikanda tout ça ba imangana ke na mikili ya poto. Mema mulala kutulu munemu kuchasa. Awa na Kishasa na lali. Ndimu mwana kutulu. Na butu na moi na pongi. Ndimu mwana pasteur kabunju walesa. Na moni pasteur Kabundi walesa. Muvu ala bilamba bitoka. Alati bilamba ya pembe. Ya baninga. Les habits des docteurs. Urulo ni sereng. Lushin. Ayena tonga. Il m'a piqué. Betinga tonga. Oh. Bon. Ngabiki. Na lamuki nanga. Ngambili mwena kwani. Na yebisi mwasi nanga. Ndi mwana mwena mudi mwazambi. Na moni mosali ya Nzambe. Mema kumubile kabidi papa pour la Na deuxième benga fois. ke lisu papa po na malabi mbale. Ulo unto lushin. Aye achubinga tonga. Yero nganda mwana muni Zambi walesa uruwenza. Mwasi nanga lobi nanga Nzambe awalesa azosala. Mujinda Na tongo hani juga bulalu. na lamuki na mbetu Kimemeo. nga wana. Nga yeyo. Nansha aspirine. Chena munoto. Ata aspirine na melite. Amen. Gloire à Jésus. Deux places, problème ezali. C'est là où il y a les problèmes. Sango ye amoninga na butu, Lorsqu'il m'a vu pendant la nuit, alalaki. il dormait. Ayebisi mwasi na ye ka loti pasteur. Il a dit à sa femme que je rêvais de Ayena pasteur tonga atubinga na mukongo. qui m'a piqué ici au dos. Amen. Amen. Baramoko Directement,
ameki kolamuka. Il a essayé de se lever. Ayoki douleur te. Il n'a pas senti la douleur. Ebisimasi douleur te. Il dit, mais je ne sens pas la douleur. Amen. Amen. Akitisi lokolo na betu. Il a fait descendre la jambe. Douleur ezate. Il n'avait pas la douleur. Akiti boye. Il est descendu. Douleur Il ezate. n'avait pas la douleur. Atelemi. Il s'est tenu debout. Malade nyonso esi. Et la maladie est partie. Amen. Aye koyebisanga te. Il ne m'a pas dit cela. Akena Mbujimayi. Il est retourné en Mbujimayi. Bato basoka moi. Tout le monde est étonné. Azopesa témoignage. Il témoignait. Ayebisi gouverneur. Il a dit au gouverneur. Gouverneur ayebisi nga na yebi mutu wana. Le gouverneur lui a dit, moi je connais cet homme-là. Salanga boya, salanga boya. Il a déjà fait ceci, il a déjà fait cela. Sikoyo Maintenant, na butu. la nuit, Ale amoni sikondoto. il fait un rêve. Jésus ayeli ye. Jésus qui lui est apparu, Ayebisi yo. qui lui dit, toi, Obombi litatoli na nga. tu gardes le témoignage. Okozonga na Kinshasa. Tu vas retourner à Kinshasa. Okotatola liboso ya bato. Tu vas témoigner devant les gens. Pe okomanda ko respecter mosali na nga. Tu commences à respecter mon serviteur. Amen. Amen. Wana déjà abandi kobela. Là, il souffrait déjà. Bongo ezosila ye. L'argent qui finissait. Amen. Amen. Nde mbango bomoni mutu aye. C'est pourquoi il est venu Na précipitamment bana na ye. avec tous ses enfants. Amen. Amen. Po munoko elekaki ye. Parce qu'il parlait trop. Boyebisa ye loba lisusu. Parle encore. Loba lisusu. Loba ko lisusu. nango Disanga ka juju na. muiya bokunumanyisha wankusamba kumva musama nashiye numero 1 wa province Na ye pona koyebisa bino pona tina boko nazaki nango ata ye numéro 1 ya province. ni mwenda kwenda Na molongani na ye. jibe dufuma Canada untangile ruwamba ni Atali nga alobi. mbangambile ni wewe uvufu Alobi nanga yo bayebisi nga elinga kokufa déjà. uri mukondo wanganyi Nani abigisi yo? mema kubambile ni pasteur Kabunju Na Walesa yebisi eza pasteur Kabundi Walesa. gouverneur kungambile ni ndimumumanya Gouverneur. uri ni mujilu wa Nzambi Gouverneur ayebisi nga na yebi ye aza na moto na Nzambe. nango Boye. bumuvwa lutatu lumbwela makutabituka bintu byonso Lokola mikaratane kotela inga mbongo mema ekendaki. kubankusamba bikwale chingenza kabiri muri muto Na baniko nyoko mingi na dosa sumu ani sana. mbigila mwenda gwanyu rungaleni kati wewe ambila anu pasteur Na bengi mwasi nanga ayebisi nga yo yebisa ka ye pasteur. kuntumine numero Atelinga numéro. ngafu mubwakisa numero Esi na bwaki saki numéro. ema kumubigile kumuhesha témoignage papa Na pese litatu inabi papa. voilà munji mumwana Tala makambo na moni. mwana chili chenzeka Tala we salemi. fuile lusa ndombela Nzambi Limbisanga bondela ponanga. malaria andi nawu ndibwa kufa Malaria naza nango nakokufa. mbangambile kutulu bwani kwena mufile témoignage devant l'église to Bayebisinga na ndoto boete yo tatoli te liboso udi lingomba. uchine ni bari bakulomba mashinyi bari bakulomba nde Ozobanga baosengo mbongo. témoignage muhita avion wa kuhesha mwena mudimu wanyu Témoignage eleki pepo kopesa mosali ya Nzambe. hani mwambile rungambile ni enza muchili bakwambila achi Tango na yebisa yebisinga yo salaka o bayebisi yo wana. ngamwambile chane ni makutabiye to Na libina na mbongo abiyete. rungambile kalomba ngoyi kasanje Alibisenga ngo ikasanje. ngabigiri gouverneur Na bengi gouverneur. ngamwambile ni peshe biye ndinyo kichasangele témoignage mu église wa réveil wa Kabunju Walesa Na yebisi epesa mbo nazolinga na kena église Si centre kwa de mema réveil ya kumva pasteur bimbo. Walesa. Nenga na oyoka bien. wa fili franc Apesi misolo. kimunuru bamona mwimana kumpala kwenu Ndenge bomoninga na telemi liboso na bino. ndindomba ekelezia lusa Nazosenga pardon église mobimba. ndindomba papa pasteur lusa Nasengi papa pasteur alimbisanga. ndindomba bena muri mubanzambi bonsu lusa Basala Nzambe nyonso nasengi bino waorge bolimbisa. yumva nende Paulo lendo nazalaki na yango. zambi wa bulelele uri mwabewa Awa Nzambe asolo azali. Nzambe asolo azali awa. utwajishila kulelo kumpala kwa mema kubigila nzambi ni ngwayiza lele Kobanda lelo Nzambe wa Yakobo. yango naloba le limbanga Dieu ni nzambi walesa yango naloba le Dieu de Jacob na koloba nanu le Dieu de Walesa. Wana bayebani na batu nyonso wana. Bakenda take.
Continue.